Here for you, my God. Only you can heal our wounds. Only you can strengthen us. Only you can deliver us. Only you can make a way there is no way. Father, we are here for you. We've not come to seek man. We've come to seek you, God Almighty. We've been here since Monday, seeking your face because you heard our cry. You heard our cry and you called us in your presence. You called us in your presence to seek your face. We know and we believe that whoever seeks your face, we find you. We thank you, Jesus. Soon we are crossing over. Soon we are crossing over. Soon you are taking what belongs to us. Soon you are taking what belongs to us because it is our inheritance. It is ours. I thank you, Uya. I thank you, Holy Spirit. In Jesus' name. Amen. Amen. Maboko na mololo elekawana. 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 Ba mama boya kite bulolo bololo bololo ba mama maboko na bololo Roba Yesu. Yes. Jesus. Jesus. I'm here for you. Naza pona yo. Whatever's been following me. Yose bandai kolandanga. Tonight. Pokwa ya lelo. It will not follow me again. E kolandanga lisusute. I'm tired of this life. The life of working in vain. The life of rejection. The life of doing good and being reversed with bad things. We nazo santiri angweza batu murembi na viwana. Osala kamalamu bazongi saka ina mabe. Narobiru kuta. Reba USP ya reje. Na kombo ya Yesu. Bana Israeli bazo sari la falao. The children of Israel giving their lives to Pharaoh. Morning up tonight working. But Pharaoh was seeing nothing. They tried to impress Pharaoh. But Pharaoh was seeing things in a different way. But we don't work for people. Work for God Almighty. Basale la nzambe oya zalikolo. Sale la nzambe kusale la muntu te. Bangoba kanisa ki merse kuute pa ya falao. Don't think, Falawo, we praise you. Don't think, Falawo, we see anything good in you. That's why this conference is here. People to turn from their ways. Turn your ways, your eyes from people. Do what it takes to please God Almighty. Your reward is there. Your reward is there. Lifuti na yezali. Lifuti na yezali. Okoku kumona yangole irote. Okumona angomi koreo koya. Pwena nini biso senki jenela so. Tundimaka soki na zwite bana nangayi bakuzwa. Soki na zwite bakoko na bakokolo bakuzwa. Kusale la muntu te. Kusepesa muntu te. Munta sepela kate. Munta zongi saka na mabe. Na nzamba zongi saka na malamu. Nzamba bosa na kate. Nzamba mona kanakati. Munta mona karikolo. Nzamba mona kanakati. Amen. Nani akobeti ata Yesu maboko na molola bie. Today I was reading about the life of Israel. Lelo na baneko tanga oye talibomo ya bana Israel. It was not easy for them. Ezalaki facilité pona bango. They worked like donkeys. Baba no travaille lokola ba charmo. For them they thought Pharaoh will say thank you. Bango bakanzeke Pharaoh akoloba oh merci.
They thought the family of Pharaoh will replace them. But they were carrying rejection. Elokelata bango. Bakomisa bango bawumbo. There are some people you have that spirit. To work for people. But it's a demon. You work like a donkey. You work from morning up to evening. But you lack even 5 francs. In your family, if there is a problem, you are the one to come in. But if you have a problem, they don't see you. They always see the bad thing concerning you. The problem is not them. Problem is you. That's the spirit of slavery. Loba Yesu. Na confronto you. The spirit of slavery. Esprit ya kibowumbu. E panzane tika ngayi. That's why you see Pharaoh was using fries. Pharaoh was all you utilize banzinzi. Mudimu ya reje. Esprit ya reje. Eza batumuzawa. Banzinze bimakananda kuna yo. Te. Zinzi. Nzizi. Esiko sale la kabanzizi yeba deja eze loko elata yo batu bakumona malamu na yo te nsinzi ndenga tambo la ka uuuu osetika kaka uuuu yopo ozo terenga na loko la zizi ozo terenga eloko ya malonga opesi malamu bazongisi mabe. One is a lucky pin, sir, combi, Nimeronin, Banzins. A yakin is like a cantium pinit, Catrin Penisha. Banzins at Tondi. This lady was so monanate. Madame Navanguezo Yepanate. Falawazo Rukaka Kamabe, Rerona Travete, Babetti, Kende Travai. Rerona Combo Yasuna Yakuya Bisayo. Kwerera na ye komi na matoi ya Nzambe. Nzambe, God told Moses, I've heard the cry of Israel. Nzambe lobana Moise na yoki kolera ya Israel. Soki di pambre na ebi mepa bato sari bala mutetika Nzambe tindeka ka mutumoko. Ozana posa ya batu ebelete. Ozana posa ya mutumoko. You need just one door. Go to open your life. Nzambe kofongo la bomo ina yo. Osana posa ya bato ebelete. Nyoso zo sale za laki semase. Yo kanga matoyi na yo. Kanga miso na yo. Lo banzambe kanisa malamu na sala. Ona sala. Vrema, beta maboko na molola bien. Bana Israeli banyoka mina mulimu yana kubosana. Bazo mona bango. Te, katsa 30. 30. Katsa 30. Farawa mona malamu na bangote. Eloko ya malongeza te kaka kubeta bango bima sala nini nini nini. Neza laki mukoro moko mutunyoso zana mukoro na yo. Mukoleza. Everyone you have your day. Mutunyoso zana mukoro na ye. There is that day God will remember. Ezana mukolo wana nzambe ya kusale na yo. If not you, your children will be remembered. Soki yote bana na wone zama usale. If not your children, your grand-grandchildren will remember. Soki bana na wote bakoko bakoko lolo na yo. Never stop doing good. Kotika kosala bola mute. Give all. Pesa nyonso. Pesa nyonso. Invest. Pesa. Soki narobi ku investir. Kuinvestir. Ezo la kisa ku investir za la kambongo. Eza kambongo kate. It's not all about money. Etali kambongo kate. Motema malamu. Na motema. Hey. Misala malamu. Misala. Relation. Ma reaction na yo. Kuzongi za mabete. Zara tapi. Mutu nyosa anya tayo. Ne mukolo moko.
When you see people soki omoni bato living better life, basofi pe bomo ya bie, we have seen them in life. Tomoni bango na bomoi. Not all of them are witches. Ezateke bango nyoso bazaba ndoki. Some of them, mbebe moko na bango, you don't know what their parents did. Oyebite nini baboti na bango basala. You don't know what their grandparents did. Oyebite bakoko na bango basala nini. So now they're in the season of receiving. Siko bazana kati ya sezo ya kozwa. Sezo ya lifuti. Sizo ya lifuti zamana nanga. Okurongwa na mabere. Loba sizo ya lifuti. Yakambango. Lobango pia ya ya. Bamususu bazaya kofanda. Sizo ya lifuti. Kanisanga. God, we give you joy. God, we restore your life again. Banzinzi nyonso batindila yo. Biloko nyonso bampese bampuku. Malamu na yeye banate. Misala na yeye banate. Osimba mbongo te. Merci, Baba. Na pombo ya Yesu. Jesus. Ekwa manasuka. Amen. Ondroke ndeliboso. Batubazo zbongsa yo. Sima. Batu baninga kabayo kakaka yamabe robe panangate turoe bakuyoka yamabete pena kuzonga sima tena kombo ya Yesu yofala oya vinanga soko tikingate lobina zokatisa nana sana mutema ya kuzoka nani sana muteme sa zokisama ozana mutema za zokisama. Tombola ruboko na soko mtume neza ya kuzokisa. Ruboke tombwa mabie ya ya. Swati pona marobo moni oyoki. Swati pona mtu moka sario mabe. Swati pona rifuti ya mabe. Tombola ruboko na yo. Tara. Denge zamba la kisinga. Egrisi mubimba. Toze bere. Toze bere. Loba Yesu. Yesu. Sima mtume na yo. Loba Yesu. Yesu. Pesa nga mtume ya sika. Rongora mawa. Pesanga kimya. Fongona ngai porte. Sala milakre moko. Tindilanga mutu moko. Oya kupesa nge sengo. Oya kulakisanga bolingo. Baboyi ngai mingi. Malamu nangai yeba nakate. Bafuta kanga na mabe. Bamona kakaka mabe. Malamu emona kakate. Nzambe na konfranso yo. Sekisanga. Tika nzamba seksa yo. Amen. Nzamba useksa yo. Nzamba useksa yo. Onode. Roba na yambie sengo. Na yambi kimia. Pena zana kundima. Nasima konfransoyo. Vina nga yushanje. Ba oba bosa nanga. Ba kanisanga. Nzambe ya mordeshe. Kanisanga. Nzambe ya Esther. Kanisanga. Esprit ya favel. Latanga. Malamu nyonso nasari. Banda kuganga. Butu na moi na kombo ya Yesu. Amen. Zamba pambo rabi. Bete na Yesu maboko na molole abie mama, molole yokana. Na yambi bino rususu na kombo ya Yesu, vana na kiti na yo.
Oyez église par Rema Celeste de Bonhomme, Kamenabiso, prophète Branham Tongo, Mobeterema Boko. Merci pour la batignonso, Bazako Yabandale, et Ditire, l'eau. Ngai nazo mona ngopa mbateza grasi ya nzambe. Merci pona kuyamba invitation nanga. Nzamba pambola bino. Nazo lala te, nazo sambe la mingi pona bino mpambola ma. Pena zana kundi manzamba pambola bino. Tuzana bapaya na kati na ndaku. Nazo mona bana ba, ba mama na biso ba witi na Kasavubu. Kasavubu Charpentier. Tuyambi bino na kombo ya Yesu. Nzamba pambura bino mutere. Tubeti maboko. Fala. Nzamba pambura bino. Tuzana papa ya mususu, ezamba la liboso kuyao wa lero terema na makoro na yo. Oyemba la liboso, ezamba liboso na yo. Telema tole konetre yo. Hey, beta maboko pona Jezi. Tuyambi bino. Soki Fala. Munda ya avandi pembe na yo yamba ye. Yo mwana iglesi yamba ye. Merci, merci pour Nakoya. Zamba pambura bino. Tuyambi bino na kombo ya Yesu. Atuzana basadi ya nzambe vazana kati na biso bandale ndi tirero. Zamba pambura bango tuzana prophet Mama Hope. Yes. Nazo tanga bibre na dingina diranje yete. Zamba pambura ino. Tuzana prophet Mama Nana, azana nzela zoya. Tuzana bishop Baraka Mukisha, azara kuya bandale ndi nzamba pambula ye. Upete la bango nyonso maboko. Voilà. Tuzana bana na biso, basari na biso egrizo, basari musara ya makasi. Bamususu bazoro, barususu te vwa ekufi pona priere. Mubete la bango, basambe la kabanda zero e. Nzamba pambula bango. Zane ekipa ya simbi penza konferanso inanzela ya rusambo. So kimbude sari boy. Cha cha cha. Eski mumoni mbula? Mumoni yango? Eh, wanela kisanzambe oya kangiri koro. Na yebi sabana nanga. Eh, nengozo muna bazo seka. Ba yebi makambo etu sali. Tulobio mbula ebandedi uzala kite. So kanga mnoko na yo. Ti konferansi esala nini? Rero na yo keri bino mawa na robi swati robi mwa mbule beta moye reke bereza bongote. Tufungula mwa muke. Tufungula mwa muke muzwa mwa. Eba tumusu bazoro bapado moye reki. Problème est à dire qu'on a des problèmes et ça vit surtout. Alléluia. Tous en équipe, il y a média, bazola, la pongite, ba photo, ba vidéo, nzamba pambo la bango. Tous en équipe, il y a bateau, ba benga kabino, ba benga kabino, yasoro, bano, bazori, yate. Muzo sombe la mango na fufute penza bino boringe kenda wapi. Musombe la mango kafe. Pesa nga chitunga. Bana bazo benga butumoi. Cha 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 cha. Mama happy. Abengi se bino. Oh, friends. Cha cha cha. Bino muzana bambeto. Ha ah, molari ha. Penza nzamba pambura bino. Yasoro ya zana boringe ya basari ya nzambe girizoi. Talaba yembe wana ndenge bazo yembe la bino. Kureke yiba ngoba sangane bazo beta maboko muvandi rokola ba patrol. Tuzana ba protoko. Tuzana ba toba simbi son. Marobebi miabie. Unyonzo ezamu sali. Nzamba zo sala negrizo. Esengeri merci ezar. Siko nazo senga mtu nyonso. Simba mwa kerekesho pona basari ya nzambe egrizo. Soko boyi na kubengsa basari ya nzambe te. Muboyi. Ok, ça va muvanda kimia. Mutia liboso ya kadeja, merci ya alfa. Atika na kenda baboyi. Mutika na mambongo na bino.
Zamba Pablo Nguzo Yawana. Hallelujah. Zela. Omoni mbongo siko zo yemba. Now they are the soki kotoye tondi te muzaba te bere. Tara ende tu akate de senk. Jam. Basare tu kuri sabangoni. Sengeri balia, sengeri bamela, sengeri. Bino yoso mutuna mutu simba mwa kerekesho. Pona basari ya grizo yotu pambola. Bango. Pesoko zoya, sana mwa bangu bangu. Na ingina bengi sa musari ya nzambi. Sengeri na zonga na zara mundimi. Maringeba kuta na bakiti dejeza, propeteza, so eza, bayembe baza, ovande babene yo, bateyo, basambe yo, bache maboko di korona yo, na simorobikirti ya rerere kibiete. Aha. Ok, nzamba pambura bino maboko di koro, bino baringe girizo yo, merci pona buningo ya muzanango. Papa na kombo ya Yesu, na sambe ripo na bato nyonso, balakisibiso bodingo. Bazoro ba merci pona msare zo sarima, pambula vango, kanisa vango, makambo nyonso bazoro kana konfransoy, nzambe, pesa vango, falawala anda vango rususute. Pena vango, mtu moko, aringa vango, mtu moko, apambula vango. Muntumoko a merse vango. Nenga ba spesi merci pona basari ya grizo. Nzambe tika ba tuba merse vango. Na pamburi mabota na bango misana na bango na kombo ya Yesu. Amen. Nzamba pambura bino. So kitoko na Yesu. Na teremsa msali ya nzambe na ingina pesa bino program roba program mtu nyoso taranga mtu nyoso vanda bie mtu nyoso kanga telefone na yo mtu nyoso vanda lokola depute vanda tout droit na kiti tout droit na ingi mouvmate tu komi pemeni ya usiri sa conference na biso. Tu te cares que Canada deux jours, Roba deux jours, deux jours. Banane le bazar que awa lobby, na bazar que awa lobby. Ah, bino news. Na Roba kini, ni ne usani malobi, ni ne usani malobi. Deliverance ya ndenge nini? Deliverance ya nini? Kukati sozo kenda wapi? Ah, muzoke na wapi? Brazzaville. Muzoke na kanani? Ah, na yuko msua zoro ba Brazzaville, ba msua Angola. Okay, lobby tuzana, prieria. Nzambe ayabisi muyizi. Soki falawa tiki yote. Na tikari na eloko moko na usari la ye, akuyeba. Aveloko wana na sala ango, bengi sabana Israeli nyonso, basa la feti ya kukatisa. Eza la feti te, eza la priere. Nini?
lobi mateye kuzala muke mateye kuzala nini ni batuni muyizi banani oringi bakende muyizi na alone ba yebisiye bana basi mibari bana ya mike ya mikolo batu nyonso ezo lakisani ni conference eza ya fami eza bongote merci pona mtu nyonso amemake fami na ibandale nditirero lobi yaka na fami na yo yaka na bana yaka na bayaya tata mwasi mama mama bukiro papa bukiro na mbanda mbanda soka kati site autika la problem lobeza mkoro ya nini bakite kuzalate soko zana maladu yo kerema watupesi yo mwa priyeri likoro ya eza mkoro ya kuyoke la mawa yo moko ozoro batro se tro sida tro se tro cancer tro se tro bubola tro se tro mae banyongo tro se tro kulandangar susu te yo moko zoro bananda kunanga soki mtu moko sata nazo utilizeye nakatisate mabere sala na ndenge na yo eza mkoro ya jijima mkoro ya nini nzama zo jije mtu yonso ya ningatika yo te narobi bana basi kwa deliverance kuzara esika katise zaraka deliverance uzanga te ukukula taba mwa kola ba pasteur lelo mulala pongite muyoki tusambe la butumu bimba pona batoyo muyoki musari ya nzambe nyonso egrizoyo olala au naringi batoyo lo bitango bazoya bakuta na deja loreza ya kuzala na posa ya rubiko te yo moko nyatina mabere sika oy bademo ekei Naringi eloko nyonso yesika oye esala deliverance mukoro ya lobby. Osimbi kaka bananu wana. Banini? Bapoto wana ozwi deliverance. Oterimi kaka awa ozwi deliverance. Lobby nzamba osala makambo ya minene. Roba nzambe kanisa famina nga. Mukoro ya lobby. Nakati saa. Mutu nyonsa kumekanga, alandanga, tombora ruboko na yonzambe. Nalobiso koko kukota jenu kota, kenzero deja tusari nini, tubandi kenzero tusisi disnevel, tuzo prepare po na dimanche. Dimanche eza kaka kusepera. Eza nini? Soko katisi, nini msusu? Ozo zela kaka sango. Ozo zela sango ya musala, ribara, bana, vayaji, mbongo, nini. Mkoro ya dimanshi, aza mkoro na biso. Kuzanga dimanshi, te. Kukota ba rendezvous ya dimanshi, te. Naringiba preso na bino te. Eleleki, no banda witero ti dizineve. Tuzo ria, tuzo bina. Tuzo beta masoro, tuzo yoka temwari, tuzo yoka bandoto ya ma... Hey, nasa kurota boy, avana katisa, eza laki boy. Masoro dikolo ya masoro. Nana kuya dimash. Kuzanga dimash te. Tu prepare biloko na bino tika kurobanga inzara. Sika nzamba zara kabiroko inzara, keza bongote. Biso tuzaba milione, keza bongote. Basoso bangu baba nini ba ndisi ba ba banta baba ngombe ba nini ba kwa biloko nyoso nzamba pesa biso kuzanga dimanshi te dimanshi eza mukoro ya boringo roba boringo tara vazena yo e
Yesko inga kanga tunaye. Yasoro. Tuyaka negrizo tango nyonso. Nazukuzera yomukore ya dimanche. Pe kunisa nga kindo kite. Kupesa nga kadoya kindo kite. Kuenvitenga te. Oringa kabasari ya grizo yu. Uko kumemela pastor fisto. Bamemela yoni. Alinga pondu, pondu mingi mama. Nana ringa kapa service to. Inazo zera bino. Pastor Platini. Yaka. Muyebie. Nazo zera bino. Nana ringa kaye. Nga ye ye. Ana ringi marobate. Nazo zera ye dimanche. Zamba pambre. Pastor Teras. Pastor Jena. Barite. Ha, ba jeune fille pardon. Toure na kuboma muti. Nana ringa ka pasteur Pembe. Ah? Ba jeune fille. Nazo zere bino mukore ya dimanche. Abraham akeyi. Bana nanga ya 5 generation muza wapi? Bango ndenge batrave bandare nditsira nazo zera bino mukono sarai yaka. Nana ringa ka epera. Nazo zera bino mukoro ya e bino basari yanza mbesoke musala kabiete. Turo ya motika la maboko pamba. Mama Abraham yeye wa Abraham yeye wa mama. Pusa na kuna Abraham. Pusa na kuna. Abraham, mwiringa kaye? Ayemba kabie? Mado, mado za wapi? Eza mkoro ya boringo. Eza mkoro ya nini? Ya solo soki mula kisibiso boringo te. Tukuzonga wa rususu. Muyoki ba pastel. Bangutoe bakuye bakutane grize za kauka. Muye bimado. Abina kabie. Ayemba kabie. Nazo zera bino dimanche. Pepi no, esengere mwini inga vango. Tuzo zela kado. Eza makambo ya pesa. Dona, dona. Zama pambu la bino. Muyebi France. Muyebi yete. Sambela makasi wa yebi yote. Yaka. Muyebi France. Francie. Yaka, teka kufina vanan. Yaka ba mwona yo. Etienne. Mwye biye. Mwye bivango. Komo na ye Francie. Aza mwana ya class. Eza pongote. Ayebi makambo wana te. Aza, azo kenda class kalamingi te. Mudilanje vangote. Sike senge tula kisavango. Bolingo. Beta maboko. Mubeta maboko pona basari ya nzame de shaba koti. Eski muye binga. Beta, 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 beta. Muye binga. Iyo. Muringa kanga. Iyo. Siza uwe aye. Siza yeko terema au. Muye biye. Mumona kaba foto na Facebook. Nazo zera bino mkolo ya. Chefwe Abba TV. Merci. Mumoni petito. Abari karamingi tazana mwasi. Petito.
Oliebi Olivier kuna sima Malanda Olivier Malanda Muyebi Jonathan Gai na zona bane bere ingénieur de son Bano yoso ya kamera tala bamso bazabana class oko sombera ye big oko sombe eloko moko nana sombe eloko moko moko ya dimanche maboke e komi moke Yesu boringe kenda wapi ya sala ba pastor soke ba laxi biso boringo te tukangi nina yebisa profete na bino Rubinga na uzonga kuna te. Pena uyebisa bango muzonga kuna rususu. Uyo vandi na kito bando sambedi priere siri. Uzo zera pastel moko. Uzunginda. Tuzo sana msale ya makasi pensa. Esa bongo te. Bando nyoso bayembe. Banda ile ndi. Pastel Marta Azawa. Muyebie. Atiki mwasi na ina bana. Shaki juate. Nazo zera bino mkoro ya. Dimash. Nzamba touche bino okoro banga na pesa platine ngana pesa nyonso nenge nzambe ezam korea bolingo ezam korea nini bolingo muyebi prophet Branham Tongo iye le père de la nation muringa kaye muyebi bishop Balaka Mukisha Mokonzi aba bishop Bishop Mokonzi na bango Nozela bino Sikoyo na pesi bino program lobi yaka tusambela dimanche yaka tukota fete yaka na kadona endengenza mausima yaka na bati ya faminyo so lendi kuzanga prieri ya lendi te lendi oye kuzala lendi de fran voilà lendi nini lendi deliverance Nasema ya kukatisa Mungu na meka te Rendi deliverance tubanda ka Kenze ti Disneyver Terema na makorona yo Tukota mwa dola so Mutu nyoso terema Kurobate na yeba kite na yo kibiete No Abraham Abona Tous ceux qui ont les fils sont des tués
Osama lamu Yahweh. Hallelujah. Osama tikanga na yema. Oh, tikanga na yema. Nayo kayo. Hallelujah. Zambe pambula muntu nyonso. Pambula biso Mateo tuzoyoka. Zambe fungura matoi na biso. Mirimu na biso. O pamba na biso na zela riro ba musari na yo. Nazo senga mutu nyonso zala pre. Mutu nyonso. Esiko zali tuzo yamba musari ya nzambe. Azala mwana muke. Mutu nyonso terema. Tuzo yamba papa na biso. Koko na biso. Ayadi boso alisa biso riro ba na yo. Bishop Balaka Mukisha. Hey! Milolo sawapie! Milolo, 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 milolo. Namaboko. Ah. Hey, amudebe. Hey, nikambonanga, nikambonanga. Hey, amudebe. Oh, nikambonanga, hey, nikambonanga. Hey, amudebe. Hey, amudebe, elongola Yesu. Hey, amudebe. Hey, amudebe, nakomona Yesu. Eli kambonanga, li kambonanga. Neta mo bilolo, fongona, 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 fongona. Neta mo bilolo, bilolo, bilolo. Waka fire to a fire. Nalingaluka 7 personnes yebisa bango za millionnaire. Déplacer, déplacer. 7 personnes. Déplacer. Pesa bango mbota ba millionnaire. Sakola. Si. Yes. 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 Si. Oza millionnaire. Yes. Oza millionnaire. Oza millionnaire. Millionnaire, millionnaire, comme il m'a bon côté, aux millionnaire, ma millionnaire va baisser à Milolo, à Bita Milolo, aux millionnaire, maman Rosé, aux millionnaire, papa Mananaye, aux millionnaire, Zama Pambolavino, aux millionnaire, et ami Lolo. May God bless the leadership of this place. Zamba Pambola Basali Nyosoba Kambia Sikawa. Prophet Brian, the wife. Prophet Brian Namwasinaye. All people who have organized this conference. Napatu Nyosoba Lengeli Miluloyo. God bless you. Zamba Ibao Pambola Bino. Mi bete la tamabokwa bien. I love you. Nalingi Bino Mingi. If you love me, say amen. So ki yopo linginga loba amen a bien. Raise your hand and say, Lord. Tombola loboka mobali loba nkolo. I'm ready to receive. Naza pre pona yamba. My miracle now. Miracle nangai kaka sikoyo. Let it come. Eya. In all ways. Na lolenge nyoso. Through the word, Nanzela Liloba, through prayer, Nanzela Lo Sambo, through worship, Nanzela ya Bogumba Meli, whichever way, Nanzela Nyoso, I need a miracle now. Nazana posa miracle kasikoyo. I need it now. Nazana posa na yango kasikoyo. I need it urgently. Naza posa na yango mbangu mbangu. Voilà. I was led to speak to you a message entitled Herod Must Die.
Naza apona lobe na bino message oyo toko benga Herod ifo akufa. He must die. Ifo akufa. Tell your neighbor Herod must die. Yepisa butoza pembe nawo Herod ifo akufa. Slap your neighbor say Herod must die. Beta yembata na lipeka yepisa lisusu Herod ifo akufa. Tell another person Herod must die. Change skoloba na mususu Herod ifo akufa. Any person fighting your star. Mutu nyoso oyazo bundise twal nayo. Before we come to this to Sunday. Avatokoma mukolo ya dimanche. You'll hear the testimony of their death. Okoyoka litato lisango yaliwana bango. Pesa mena bandoka deze monde bazala bouger. Pesa mena. The Lord killeth. Nzamba bomaka. And he maketh alive. Pe asala kabomoi. The Lord killeth. Nzamba bomaka. And he maketh alive. Pe apesa kabomoi. You are the apple of his eye. Yonde mwindu ya lisu na ye. So whoever touches you. Konyoso yako simba yo. Touches God. Asiminde nkolo. Whatever they wish upon you. Yosa mabeba zo kanera yo. Is coming upon them. Ezo izonge na bango. And their generation. Na generation na bango. I prophesy Nasakoli. Death in the camp of your enemy. Liwana kaya banguna na yo. Hey. Amen wana liwe kokota kunati. Nalobina sakoli liwana kaya banguna na yo. Oya zolo bayoko longwayaza na liwe kote la ye. Ekota. Oya zolo bamisala na yekufa ya yende kokufa. Ekufa. Oya zolo bayoko matapoto teba zolo ngola ye yozoza. Yondo zokota. Pesa meni asongi songi. Acts chapter 12 verse 3 to 24. Misala bantoma chapitre. Sorry papa. 12. Chapitre 12 à partir de verset 3 à 24. And when he saw that it pleased the Jews, Petango ya monike sepeli si bayuda, he proceeded to arrest Peter. Akeli boso akangipe Pierre. When it saw it pleased the Jews, Tanga bonike sepeli si bayuda, he proceeded to arrest Peter. Akeli boso pakangi Pierre. Era monaki ke sepeli si banguna yeglise. Avance po achema boko Pierre. Me loka bosa na kite, muto ya stie maboko azana masako lilikola nzoto na ye. Mwana nzambe soki profesi ezali kolona yo. E loko nyose zolu kakoboma ye koboma yote. Beta maboko na molola bie. He arrested Peter. Akangi petelo. He killed James. Abomishak. The people got happy. Batu basepeli. Do you know in this city when you kill a pastor, people get excited? A pastor dies and certain people get happy. A pastor dies. A group of people are excited. Up to today. The spirit of Herod is in the church. Esprit ya Herod exacti l'église tilelo. It is a spirit that seeks to kill the anointing. Esa esprit oye luka keboma bapakolami. To kill the anointing of God. Eboma ipakwa na nzambe. How can a pastor die and you are happy? Ndani ni pastor la kokufa yo sepeli. What did he do to you? Asala yo nini? What did he do to you? Asala yo nini? When he saw they were happy. He proceeded to touch Pierre. But he forgot. Menzambe. He has touched the man of revelation. Jesus said, upon this rock. Yes, likola libanga oye. He has arrested the rock. Likola libanga, libanga. Can you arrest the rock? Eske okokiko kanga libanga? Can you arrest the rock? Oko kanga libanga? I prophesy to you. Nasako likolo na yo. Under this anointing. Nasene pakwa ya boy. You are becoming a rock. Ozo koma libanga. Ozo koma libanga. Ozo koma ngo. Oza libanga ya familia. Yamba yamba yamba. Oza libanga ya familia. Yamba yamba yamba. Oya kosimba yo. Hey hey. Na yambiango. Na yambiango. Na yambiango bishop. He did not know. Ayeba kite. That this person. Kemuto ya simbi. Jesus said, I give you the keys of the kingdom.
Yesu apesa ki ya bafongola ya bokonzi. That means he's a key to every door. Apesa ki ya bafongola ya porte nyoso. He's a key to every door. Aza fongola ya porte nyoso. Can you close? Can you arrest a person with keys? Esko ko kanga mutoyo ye moko fongola, ye moko mapesa fongola. Can you arrest a person who is a key? Oko kanga mutu ye moko fongola. I prophesy to you. Hey. From today you are a moving key. Na yambiango. Oza fongola ya kotambola. Nalobi oza fongola. Oza fongola. He forgot. Abosani. That this man. Kebutoyo. They told him. Bayebisai. That whatever you bind. Kenyosa ko kangalikolo. Shall be bound. Eo kangama pena se. Now this is a man. Siko ya zamoto. You are risking to touch. Oyo zo sara risko kanga. Yes. Okozala inkangamable. Mama, mama. Okozala inkangamable. Zambe nangai. Bako kanga yote. Bazolo banana. Bako tusha yote. Nani bazolo bera. Sokeza yote le malobanga yoyo. Maboko kabalalo. Kasilo banga yoyo. Hey. They took Peter. Bakangi Pierre. They basimbi esika basimba gati. Vraiment. Apache alelo. Zongolo banabanguna na yo. Bosimbi esika bosimba gate. Vraiment. Basimbi esika basimba gate. Vraiment. Basimbi esika basimba gate. Nazomo na mabele zome la bangolo. Na yambiango. Sokoza awazana banguna bazobundisa yo. Tele makanga lo bafoye. Arrested Peter. Bakangi Petelo. Put him in prison. Bachena Boloko. And the Bible says, Bible lobi. The people, enemies of the church. Sorry. The enemies of the church. Mongune Eglise. They were excited. Basepela. This church has enemies. Eglise ezana banguna. They are waiting for when you are going to die. Bazoze la mukolo yoko kufa. Where I'm pastoring their enemies. Where I'm pastoring their enemies. They are waiting. When shall he die? At your place of work, you have enemies. They are waiting. When shall you get finished? But I come as a voice of a prophet. You can never go down. You can never go down. Yoko kufaliwaya motute. Jamais. Na sakoli maladi misa. Sakola papa. Eza la mbonge bele. Na yabi. Eza la mbula mulai. Yamba ya ya. Eza la boyenge bene. Na yabi. Yamba maladi wana. Na yabi ango. Oko kufa liwaya mutu. Na yabi ango. Oko kufa maladi misa. Na yabi ango. Mbonge bele. Na yabi. Boyenge bene. Na yabi. Na mbula mulai. Je reçois. Hey yoka nazamu sakoli na yako sakola. Hey sakola. Nazamu sakoli ya sango mabete. Sakola. Nazamu sakoli ya sango malamu. Sakola. Na sakolela nani? Na yeyo. Na sakolela nani? Na yeyo. Lobana yoka na sakolela. Hey. Pesa nga fire. Mama yoka. Yoka. Drumo lali okufi. Hey. Mama yoka. Yoka. Ozana banguna moko. Aha. Enozolingo simba kopia minene. Yes. Bazocha mokongo. Bache mokongo. Soko lingo simba samil. Bache mokongo. Bakale. Soko lingo simba sandola. Yoka. Wana bafongoli. Ayaya. Meko banda lelo. Aha. Nase onksho oye. Yamba mama protoko. Na fongoli onksho. Yamba. Yaba samil. Yamba. Yaba fen samil. Yamba. Na fongoli yango. Fongola. Maboko na mololo. Hey. Ayaya. Fongoli, fongola, banguna na yo, yes. Bakota na mabele, bakota, banguna na yo, hey. Bakota mabele, bakota, banguna na yo, yes. Bakota mabele, bakota.
Ganga. Message nanga ya leleza prophétie pona mutu nyosa zao. Amen. Ki ozana Herod na vina yote koloba menite. Me mutu ya zalo nazana Herod moko. Azo changa mala leze. Nazo melata fufute. Nazo melata maite. Pardo kakalelo. Musa. Musa koli mabele mela. Herod. Eliete okozonga na ndoko kuta kufi munoko ya maboko na bololo prophet ndeko omoni soko zwili bomba tenzamba sala gate moni sana matu mususu baza ba patron amen la tali bomba awa tozana etumbelo ya nzambe esika toyaka kofunda bango Tolo batro se tro ngana sala makasi ya kobunda na bangote menzambe pona cause nanga tele maba pansana hey. Bakoya na nzela moko nzamba ko panza bango na nze Nalingi tele moki misabangu na yoki misabango zoki bouge nanda bango Landa bango, Sabango, Landa bango, Landa bango, Trumosawa, Landa. Landa bango, Bakoyanze la moko, Bakopanza la sango, Bakoyanze la moko, Bakopanza la sango, Landa bango, Bakoyanze la moko, Bakopanza la sango. Le wow. They will come in one way. Bakoyana nzela moko. They will scatter. Me bakopanzana. I scatter them. Nazo panza bango. I scatter them. Nazo panza bango. I scatter them. Nazo panza bango. I scatter them. Na panzi bango. I scatter them. Na panzi bango. Sala prière ya in minute zo panza bango. Panza panza. Melo zo peta maboko zo panza bango. Panza panza bango. Panza oso beta. Bete. Ay! Baso panzana. Hey! Bandoki. Kata. Na butu. Ko luka yo lelo hey baba so luka kufa na yo na fede na ne mangomoko bazo pesa na bakima yesu yesu so telema yesu so kota ni kabure bazo pesa na wa na so tanga akraba baba ngo vifreke pansa bango renyona bango Ibrahim, Le roi de Wana, Kobana le premier tozana 21 jours ya jeûne de prière. Kuna na epana biso ka savubu. Yoka. Tozolo banini ke banguna ya ane oyo jamais bakoko kolanda yo na ane wana. Ezana banguna omoni ane oyo. Azotika ava conference oyesi la lobana bango bayo. Okanisi nazo sakana mwana nanga iye alobi papa mutu moko azui biro nanga akomi ko vande la yango nalobi anyataka mabele alobi wi oui.
Nalobi ape amelaka mai nalobi oui. Nalobi ape makape mpepe nalobi oui. Nalobi nazo baby sabiloko wana. Papa bisho yo kamuta leki banganga nzambe kindoka zalakate. Soko moni mutalobi na yo baraka ndoki ko wanga nate. Force contre force. Puissance contre puissance. Bazo baby sa ya biso biso tozo. Yoka, eza komba nana kolia nana koliate. Soit ibango, soit yo. Nana kozala nilibala, soit nana kozalate. Bakokuta yo sozi mobali balingi bazwa yo. Est-ce kokotika bango? Hey! Oh, fire ya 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 ya. Baso amasi nangaka na olimbisa bango. Ah merci. Baso amsala na yoka ko olimbisa bango. Sko yoko lia nini? Papa, kota ya olimbisa ezali me ya turoyo. Pardon. Pardon zate. Turoyo. Oya zo chambasu yepeto olimbisa ye. Oya zo bomanya u pabo mayo yepeto olimbisa ye. Doba fire. Hey! Oya zombo mambongo chio koma bisenga senga. Yepe to limbisa ye. Loba mbongo nanga. Yesika ba changa yango. Nazo sala prier. Monte pela kuna. Pelisa, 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 pelisa. Monte! Hey! Oso... Telema! Monte! Telema! Eso pela! Libele moto! Nese mai! Hey! Mbongo na yo! Bakende nango! Nasemai, batiana mabanga, na msete, moto zapela, libere moto, oso samela, oso na Brazzaville, oso partout, oso samela, yo muto zola na biso, samela, libere moto, bakanga mbongo, bakanga bosu, libere moto, libere, oso beta maboko, oso beta maboko, bisika ba mema ya yo, moto zapela, moto zapela, moto zapela. Maboko zobet, esa babot, yangwana, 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 yangwana. Ibrokaba, rabababa, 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 yangwana, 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 libere moto libere, bisikaba memaya yo, dakabe yakamwanga, etumbelo wana, lelezo panzana. Better bomba, better. Paza yango, paza. Hey, Yahweh. Rabababa, Ibrokaba, Ibrobabo, Ibrobaba. Yayana Sambeli, Maboko nasobet, nasopaz. Rabababa, pela. Pela, Ibrahima, bomba wana, maboko zobet, esa babom, eso panza, eso baby. Onode, loba Herod, osati na pauvreté, osati na malade, pourquoi ya lelo? Nenge na zonyata na obeta maboko mabele melaye. Siko beta maboko zo tambolo zo beta maboko zo tambolo. Nyata. Beta. Nyata. Erode wana. Nyata ye. Nyata. Beta maboko beta. Beta. Nyata erode. Oso beta maboko. Oso nyata erode. Yangwana. Que Dieu te bénisse. Nyata, tambola zonyata malade, ozonyata cancer, ozonyata sida, tuberculose à mikua, ozonyata, nyata. Na kumbu na Yesu, radna rababa, libere, nazo yo kaote, libere moto.
Libere moto, libere moto. Nazoka maboko na ote. Ozo beta maboko. Ozo libere moto. Erodi nyoso. Ozo landa vina yo. Oa lingapo mayo. Oa tindeleo maladi. Na poko ya lelo. Nengo zo beta maboko. Erodi nazo kweya. Beta maboko, beta maboko, libere moto. Beta maboko, libere moto. Beta maboko, libere moto. Nazoka maboko na ote. Nazoka maboko na ote. Zambe la mwana na nzambe. Ozo beta maboko. Ozo libere moto. Erodi ya pauvreté. Erodi ya stérilité. Erodi ya blocage. Na poko ya lelo, nengozo sambela, nengozo libere moto, erodi nazo kweya, erodi nazo kweya, libere, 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 beta, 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 azobi, mazobi, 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 maboko likolo, loba, oya kangi mbongo, manamoko metie fire, oya kangi mbongo, oya kangi mbongo, oya kangi mbongo, hey! Maboko est sa wapie! Hey! I'm not joking. Nazo sakana te nazo sakana. Semeno tonso banda. Nese ya masakoli ezana batu mbongo na bine fungwami. Batu boza awa boza na barandevu ya kokuta na naba konsima pesa miso misala na sina fungoli. Amen. Olobi ameni te etalinga te. Fongola papa. Otambula kaba église me malade si la kate. Tika église on ezala ya suka malade tikalao. Etikala. Malade na ye tikalao. Etikala. Hey. Nzambe nangazo change kolia na yo. Yes. Kolata na yo. Ayambi. Yamba kuna yaya. Yozo tala kaka. Na tomboli maboko. Nache onksona etumbe lo mutu nyosa zo selema lo banangai tika kolia na ye kolala na ye change kolia na ye change kima mbangu bwaka mbonga hey! Kima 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 kotambula te ndengo zo bwaka mbongo tika ba bwake la yo mbongo ndengo zo bwaka mbongo ndengo zo kima mbonge zo kima kolokaliza dress na yo kima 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 ra hey, how much? Better trumpet. Gabon. Nayambi, misala ezo lokalize yo. Je reçois. Nana lobaki na yo ke yo ko souffra libela na libela. Kondi ma souffrance te. Na boyango. Banda koloba souffrance nange sili. Souffrance nange sili. Souffrance nange sili. Na boyango. Pardon na boma Jésus te. Souffrance nanga esili. Esili na vina yo. Vina yezo change. Elo beli na yezo change. Amen. Elo beli na yezo change. Je reçois. Parfait na yezo change. Liputo alota gezo change. Kolia ba pimana ma yezo change. Ozoli angulu ya fresh. Ozoli antaba fresh. Ozoli angobe ya fresh. Amen. Bon appétit. Amen. Zambe atindi Moïse. Alobi kenda. Yepsa bango. Nazo bimisa bango kome mabango mboka. Oyeza na miliki. Na miel. Mboka kitoko. Moïse aye lokola liberateur. Na zaawa na lokola Moïse ya generation nanga. Amen. Yobo ma Yesu te. Eh. Eliki koloba teke na batu nyoso na kisasa yobu toleki masumu. Mwaye te. No. Omoni masumu na yo. Loboka nzambe za mkuse te. Mkuse te. Kanga munoko na yo. Wacha mambo. Yonda mun yo kutu kindumba na yeza 2000 francs. Yo kananu. Baninga ba osala kindumba bazwi mndaku ya yo ka 2000 francs. Yo kananu. Soki ba begi ba ndumba yo pe ndumba. Yo po bini. Hey. Loba ah! Boya ye. Balinga balinga te. Nazo simba. Hey! Maboko hey!
You know, when a poor man is suffering, they will tell you you have sins. That's why you are suffering. But that's a lie of the devil. That's a lie of the devil. I don't encourage sin. Pierre era kutanaki na Yesu. Repentance ni na sala ki liboso. Ava Yesu apese mbisi. Eh, batuniyo. Repentance ni. Miracle salami ayeko tubela ye moko sanke basenga ye. Na miracle moko ko tuta yo. Oyeko senga repentance kutu basengi yote. Yo moko lobi nzambe na nazalaka mutu mabe. Batruma zotele mananzela. Basenga se repentir pendant 100 jours. Batime. Masomo mais avokota na Paul toi na Paul nino tubelike obeti moi prière avokota olobi papa masomo na nga na tiki yango libanda siko oya koti na kata mu centre ndenge na koti boye na eko toka yanga akolimbisa na porte akolimbisa yote alimbisa il faut 100 jours repentance non il faut une année à repentance non ozo repenter ni yo muto bengana mobutu tuna nani bishop Lundi, toujours repentir. Mardi, toujours repentir. Pour repentir, comme un soumouni, nous sommes ici là. Tout n'a pas. La couti maman, mon cousin église, a fait la prière et repentance il y a 40 jours. Moi, été. Dans le bien, osa yuma, au rebel en estomac. Na tuni yeye bisha ngama sumuni no sali. Omoni na umana vya zosi mbate. Ndefo ba lobe nanga na ba na kurepanti. Na lobe azaba yuma ba ebi miracle te. Na ba sumu ki bazwaga miracle. Na ba pegani bazwaga miracle. Miracle tu na gate. Nguya nzambe ishwa gate. Voilà. Nguya nzambe zaka na barrière te. Eh. Oyo nzambe ngana ndimela. Oyo nzambe na ndimela. Oyo nzambe ngana ndimela. Apesa ndumba miracle avant ndumba. Yoka, yoka, yoka. Tanga Bible na yo bazolo ba. Soki Yesu ayebi muto ya simbie makolo. Soki Yesu ayebi mwasi wa simbie makolo. Makolo. Soka za profeti ya solo. Ani nga yeba mwasi wa simbie makolo. Rema. Tuga. Nasima ko simba makolo. Yesu Bambi elisakula lobi apatia lelo esike evangelo ekote ya mamu kilimo bimu. Kombo na yo. Bakolo bela. Kombo na yo. Peta mapoko. El mwasa yo ki profesi. Abandiko tube la sanke basenga ye ripa. Ye moko. Ye moko. Amini mokono ya Bwana. Imaka loboko na Zambe. Amini mokono ya Bwana. Simama katika imani. Telema na kacha kondima. Na kacha nda kutelema na kacha kondima. Lobana oya zobundisa yo. O mata okita na kolong. Come on, amini yote nawezekana. Soki on diminyo seza possible. Come on, amini yote nawezekana. Soki on diminyo seza possible. Come on, amini magonjwe naondoka. Soki on dimi maladi okende. Come on, amini poverty naondoka. Soki on dimi poverty kei. Usilialie. Eh, kolela late. Taya kolie mejisha. Taya kolele sili. Wakati akolie naisha. Tango ya kolele sili. Hii ni wakati ya kucheka. Eh, akuseka. Oye za taya koseka. Hey. Taya kole na zina yesili. Hey. Pangusa maya miso. Hey. Telema na kacha kondima. Lobana monguna nana yoko mona maya nanga ya misu. Hey. Hey.
Maboko na molola bien. Usi papa ike. Usi okope. Kobanga te. Kolenga lenga te. Mwana nanga na pesi témoignage. Nalobi mutu wana zo baby sa mupepe na ye. Mabele anyataka na bibi aliaka. Maya meka. Tu. Dozongi nanda ko atindile trois scorpions. Abengi ngalo prophète scorpion ezawa. Nalobi Scorpio wana ngonde futela kandako na yo. Te. Yangonde tongi ndako wana. Te. Sikoyo eza autorisé kozala wana te. Est-ce que maya fa eza nandako wana? Alobi ezali simba yango. Tombola yango likolo. Lobana ba Scorpio. Bina ba Scorpio. Soki ba wute pandoki. Ndoki wana zonga na nzoto te. Osopeli yango. Era sopeli yango. Téléphone Lili après 10 minutes balobi ke muto ya vanda ki na bureau na ye akoya ki crise na bureau na ye akufi kao soko moni puko pesa ka poisa kufa kate bimisa mulangi na ya mai ya fa loba puku puku awa bakota gate oya ku simbe loko ba simba gate Na yebi nzambe ya baraka nzambe ya Brianna Ndako bakota gate Bimisa yango super fire Bele la se connecte na kacha nliansu wana Zongo lal Beta maboko hey. Hey. Sala fier Ko yebi nzambe oyo Mukolo moko na nzambe na kata kasi kati ya jen Diabla koti vrema na kati ya chambre place na lali Pwa intimidenga Azuk mbetu nanga bani ko déplacer ango dou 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 ati ango na kwe msusu ponga na banga na kima na tika kampani mwana msusu soki biloko nenga wana porte fungoli e kangami mala moko bandimba bangu nani mbangu ngambangu po batindi soso yezo yemba soso elati miku ezo yemba na kolekse soso wana ngana yemba fa yango yemba Batuna kite, eh? Oti nanga sos ezo yemba, ngana kutala na mbwa, ezo me la pipe, elati chapeau. Mbwa lati chapeau, me la pipe. Etele mi nanzela na, ngana tuni, otuna kite, ngana autorite ya likolo, nalobi nango komanda lelo yonganga, otika li mbwa, na, okotika lokola mbwa, okozonga mutute. Tile laza na zamba, balukanga ngawana tile la tika la mbwa. Obangi sanani. Mbeto etambole tambole kae na kwe moko. Na namuki na lobi satan olekaki wapi? Zongi sambetu nanga place ozu yango. Mbeto dandi pa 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 ezongi. Ezongi. Nafuniki na lali. Ai. Ai. Diable! Alinganga bato bazobanga. Mm. Baobanga ye. Melakisa ko banga kayete. Azamu nene oyaza kati na koleka oyaza na kacha moko. Vraiment. Soki nganga telemi liboso na lobi. Simba na kati ya poche. Yebisa bandela lisusu. Fiel. Yebisa asili sa babrrr wana yo kolo basuka. Ah. Me mabena yo. So Muta kolo. Na kolo kayo. Hey! Pardon. Fire. Fire. Wana zui yokas. Ah. Zala lo kola David. Goliath azo intimide. Ke aza peti. Ke ayebi bitumba. Te David alobi. Ok. Osiri si koloba. Yo loba na nungana koloba yasuka. Ah. Petit kakaboy, aje amouke. A telimi li boso mbinga. A taza amouke, a yebike, a zana nzambe, o yale kiba mbinga nyoso amoukin. Hey! Pona nino zo tika batu, wana baso intimide yo, po ba leke ngana mbanga, po ba zana ba jeep, po, jamais. Mabele ko zwa bango. Yo za mwana ya mokonsi. Oza roi de roi, Ozo konza, Elongo na Jésus Christ, Oza intoucha. Hey! Mi beti na maboko, hey! L'homme de la foi. So kyo kolonga mango, e fo d'abord yo moko miye boza nan. Hey! Oui? Na so kota na supermarché, na kuta na kabundi, bat yo so bazo kimo. Na bibi ah bonjour la personne bonjour to continue na supermarché va nous on va dire ko kima eh ba soda lo ba soda
nganazana oya likolo oya monagate na koti na sombi biloko na elongo na eto bimi akoti ba jeep ngape na koti yanga courtage na zoke na kote oza puna nino zolenga ba konzi puna nino zaka mutu moko ba complex po mutaleke ombongo lingwa to misubela yo yo oyebi tata na yo eh po nino za yuma okoti ndako eh za kitoko ba niko lengo olenga nini benda kito vanda batu na oliaka nino ebisi bango na liaka chips na liaka firt na soso peso koso na ngo tia fruchette na ndeli ato ebi ko simba ngo to simba gango boy simba na yo mekango rasha karabana sinyango kozalaka na complexité bana pale masles bazalaka complexité sinyango oza complexe awa ero ko koma na aeroport ya États-Unis okotambula ofukama Tambloza na kwa mwana ya rua Okomye loko yebite Tuna na confiance nonso Oye zani Oyo bafinyaga awa boye boye Ebi misi koka Ok finyana tala Tantanta Zwa koka fongola leka wana Yowana. Oye zani Miyoka malamoko kotinda kuya patro Nakota la sapato. Yo mwana ya Jésus. Likolo na Seigneur César ya ye. Me vina yo ko banga banga na ba complexe. Lata lokola millionnaire. Tambola lokola millionnaire. Kota plateau lokola millionnaire. Ndakwe bangi sayote. Yes. Chipe bangi sayote. O banga ka nzambe mutute. Maboko na mololo. Problème tozana yango même na kache église est un problème ya complexe. Soki aba pesa ba invitation, boke na bosa l'évangélisation. O komona muta soki ta kuna pa ba bola soka moni jeep, wana mposa Yesu te. Ake koluka ba bola o bazana sena wana nda évangéliser. Ba jeep yo le ka wana zo banga. Bazana ba jeep bazana ba problème spirituel. Nyata ye invitation. Yakana de bonhomme. Vino nyo se bosa l'évangélisation. Nana yaki na muta na jeep libanda. Rien. Pona nini complexe. Bibanga banga complexe. Tala faze loba longola complexe. Soko lingo sa makamba minene longola complexe wana. Yo yo sa mwana mokonzi. Makila na yo na kate sangani pena makila ya Jesu. Yo kokufa liwa ya motute. Nganga moko akokiko boma yo azate. Yo yebi combien de fois maman a bino happy banganga batelemi la combien de fois toko boma na sebi say tika bango bazaka ka biloba loba bakanisi mutu nyoso babomaga ye ha toko buka e makolo na lobi wana nde bilobela na bango bango baloba ka liboso nzambe nanga lobi ya yo kanisi makambo munguna na ya lobi nde verite Ya lobi, mutasa na verite ya suka, ezanzambe nde ya ba, tika ya loba, soka sirisi, ya kepa nzambe ya baraka, olobi nini dadi, mungu na uti koloba, okoyoka nenge papa na nga kolo, akoloba na yo zonga kuna yo za mwana nangaye, waneza sata na zolu ka intimide yo, yo za intiminable de, yo za limuinda na kati ya Kinshasa, na cho na kati ya Kinshasa, pome ma solusyo, na karche wana, na zo sove yango poka apona yo, Ba celeste bazali awa Ba celeste bazali awa Oni quartier na yo nzamba zo sauver yango kapo na yo Prière wana osala kana quartier na yo nzamba zo battre yango edinda na maite pona yo Siko pona nini complexe Atroza ko futi la ndaku Koza la complexe de va payer Soka ya nya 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 lepisa, monsieur, awe sepa nanga. Mukolo na kobiba, kontre siri, wanande ozu indaku. Tiago changa makele na nyingina pema. Soka bande loba, na kwa yako tino ba problem na somba lopango mwe shere. Oya zobu undisa yo, okosombe sika na ye mwe.
Soka boy koteke la yo. Okoleke pa ya noka le kikuna tekeli noko noko ya peso mikanda. Basa kana na yote. Omoni nga na vina nga mobimba. Nalinga mutu ya kochia nga nasema korona ete. Nazalaka hamble. Mekonyate langate. Neti nazata tapi na yo. Bandi wapi. Oyebi ona zome manakati nanga. Oyebi ona memi nakati nanga. Eske ba nyataka elo kola tapi. Eske ba mone la gaye. Eske ba bundisa gaye. Eske ba kosa gaye. Bundisa ye oko swa. Lobasya. Longola ko banga na complex. Soki ba bomisha Pierre akokufa te. Pierre zayo. Babo makisha po église banaki ko sambela te. Mais elle église la muke bandi ko sambela. Ndeko elokele kagalo sambo ezate. Eloke salipino bana nzambe botika la sima ezako banga na complex. Ozana complexe na mutalinga pesa musala atali yo longi boya moni wa kokokate. Elodi amawa. Namuno oyo. Bako yako iba biloko. Complexe. Uzolo bana mungonge zolenga. Nini? Nini? Mwana mpala zota la mwasi ya kitoka zolula ye. Mwaya pusa na ebisa ye sheri na lingina bala yo. Ebandi, nzamba la kisinga makambo. Naana message moko boy. Kanga manga na yo. Let a face na yo apie. Approche mwa siwana. Yebisa ye sheri na zolota yo. Naana posa na bala yo. Soka boy ibete kindobika luka msusu. Bishop, l'homme de la foi. Bete la Jésus maboko. Hey! Lata lokola mokonzi. Lata bien. Solo la bien. Kobanga te. Longo la complexe. Likolo na seza e dadi na yo. Apesa ka muto nyosa poni. Yosa mwana na ye. Koza la complexe te soki ba benga na présidence. Omoni ba sodo bandiko lenga. Nazaka na chauffeur. Na lobaku manga toke na gome. Era moni bana muro bakenge na kabalabala. Alinga suba na kacha mutuka. Na beti mbalta na bimise kacha mutuka na chike na re nga na koti na kumbi na leki. Basoda batuni po anino bimise na lobe uyu mujinga, uyu mujinga. Ni bana baogopa siko bo mimisa imbo. Zoba obanga bino sikonda. Papo tikinga, papo na lobe ali ayo. Poki yuma wane sila. Oyabi muto memi. Na zo autorite ali kolo. Nenga nino zo lenga basoda o bakenge na kabalabala. On a cabé la cabane mille fois, yo soleng. Hey! Olenganini, leka! Sokozo bima a soda lobi. Hey, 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 tolema! Yemisa. Rashaka proko sika ramandaka zika braka. Wano solo banini, rika mama mahoro ko buzika raka daka baba. Pa! Nini rika bakata kaka zibra kaka makarika bo alo mama moya sali boma le kokenda otuna kite liboso a danger yo so pala lang raka kaka masika robo kotokoko bo toya kokete yo kingo rika maya saka brokota ai ai ai. Conseil ofele Munguna abanga kabato basana mutema lokola ya lion. Lion ya Juda zakati na yo. Loba. Loba. Nani wanazolova? Lion de Juda. Kosi ya Juda. Jésus-Christ ya Nazareth. Azana kati na yo. Longola complexe. Yes. Maboko na mololo. Longola tembe, longola complexe, longola ko bang. Yangoan. Nine koko bangi sa baraka. Yo yebingate. Oh général, azoa na bureau. Longola, naba pete nyonso, mabolongo geni, maboko likolo. Naba soldaba na maba fukama. Président zo fukama yo nani. Maboko likolo. Nyata ye musakoli, lisakoli, sakoli. Telema, ofrande za wapi.
Voilà. Mais général, quand tu as dit, général, tu as pris un général, il y a un peu de azanan. Il y a un peu de gawa. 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 Quand il y a Bamba, il dit, il fallait à quoi que tu as dit. Il y a un peu de gawa. Donc il y a un peu de complexe. Complexe. Star, one of a coffee, one of a grand hotel. Non, but in a pair got it. If we are paying a motte, none are the colonna, eh? Autorité Ali? Yes, autorité, yeah? Yes, if I am a mesa, bonjour, prophet, bonjour. Now look at Ninepanay. Yenda Fitlagaban. Yenda Lesanai. Nakolenga, you may bangote. Esking an alia dimunabango. Nakolenga bango one. Hey. Kosa la complexité. Bino ba mama, ba bimbali bazo utilize bino po ba yeboza complexe. Onga na uti na poto. Loba na ye poto. Poto, eza lokola matadi. Difference ya poto na matadi eza ka geographique. Na lingina bala yebisa, ya kole kepa na biso na fieri nyoso. Ya komo na baboti nanga. Komi oza na mongo uti na poto. Ningi saleka. Bishop, Bishop, you come about a jolly toy, Manamoko's an hotel night. Mama, Zalapena Valeria, Zalamukena Lolendo, you come about in your Savaman Mutakala Nayo, Omana Nani, pardon. You are chelete. Mwana mokonzi. Alinga pala yo, ayebi plus mabote na yo bazate. Bonjour, bonjour. Na lingana na uti na poto. Merci. Siko lingana sale leo nini. Na sepeli na yo. Kaka awa, na minito kao sepeli nanga. Bo, zwa kart nanga. Adres nanga yangoyo. Okoya to solo lim eto za kalmi. Tambola demarche. Mwolo lendo. Soka za diable te. Ya sola kolani. Ce qui peut aller à l'objet, à Yokio. Mais pour confirmer que ça c'est rien, même le prophète Nanga, Ozong et la Maloba, Oyo, Assemble la Ponabi. Soka Zandok, Akoyate. Soka Kimi Ebsa, Nzambe, merci. Banyoka ya Balabala, et Komiko Kimanga. Et Zabongo. Tika Koloba, on m'a dit, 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 tika kola kisanzala. Mama zala fye. Yayo eza yayo. Oza kitoko ndengo zala kawana. Mama nyoso oza awa telema baluka lobana kitoko. Na mama naza kitoko. Jokufi. Lobana kitoko. Dala mama. Oya zomo na kitoko na yote. Seka za mbali na yote. Vremo bali na yo akomona kitoko na yo. Yo mama chikali ya kotelema, eh? Otikali ya kovanda. Okokufa sa mobali. Mama, Baluka, siko, nalingi, obeta miziki ba mama ndeba bino. Ba mama, Longola tembe. Ba mama. Bo. Longola. Mama bina. Su, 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 su. Longola tembe, longola tembe, tiki, longola tembe, Yesu asala. Yebisa noko na yo, yebisa mama na yo, atika tembe, Ocho. Che. Sang generation, ba mama sang generation bazawa. Bazali. Tombola maboko onglo wa fire. Fire, Mama 5 génération là bas fire. Moi si à maman happy là bas fire.
Bopusa na bobina Longola tembe Longola tembe Longola tembe Hey Cinq générations Longola kobanga mama Longola sonye Fika complexe Yeso asala Longola tembe Longola tembe Cinq générations, Longola Tembe, Milolo, Longola Tembe, Yeshua Sala, Tokay, Drum, Drum, Joël, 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 Longola Tembe, Longola Tembe de bonhomme, Longola Tembe, Yeshua Kota Lelo. Longola tembe, cinq générations, longola tembe, longola tembe, Yesu akota, mama yo. Longola tembe, cinq générations, longola tembe, longola kobanga wana, Yesu akota lelo. C'est bien, ok. Joël, Joël, Joël. Ok. Simon, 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 Simon. Maman, maman, Joël. Baba Bishop, Azolina na logedu. Puna Yesu yo, Azolina na logedu. Nani manaka mwamboke, Azolina na logedu. Puna Yesu na mayelele, Azolina na logedu. Cho cho cho, cho. Cinq générations, bana ya mama happy. Bolo bana yoke, bolo ba fire. Fire. Bozaba longi na komba Jésus. Amen. Entre bino ba oba zumi balite e uta na poto e. Amen. Na lobi mo bali na ya uta na poto ayela yo. Amen. Na kati na biso ezamba se bele bozo bala na poto. Yes. Bazawa pi ba pesa ngameni ya makasi. Amen. Soko komi na poto e loko aliboso ko chanda kuna yo seruri ya parlement celeste. Chaque fois dimu na yo zo tinda yango oza se oro zo pesa dimu ozali ko connecter na grâce ya papa Baraka Mugisha na docteur Brian onction ozoka dimu ndesela ka onction etiola na kacha direction na yo. Dime ezali connexion ya onction. Nana yena dim na beta ye power. Kenda zonga na sak. Zulanga dim kaka. Otelema. Cela. Zulanga dim otelema. Na bandi na dim. Ale. Ale azanan. Soko zana kombe ale yaka. Ale. Ale. Kombonayo ale. Kibambam. Obie bozaba ale. Ale, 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 ale. Eh. Ale. Lole fongwa mi po na yo. Kobanga mi sa batute. Sala rapide. Sala rapide. Place oza tombola moboko. Ale. Tombe la boko likolo. Loba Jésus. Nayoki maloba nayo. Nalingi na bika. Nana sana dim telema. Kimambam. Otamboli journée lolo. Ataba kabeli ombongo longoli ka dim. Ndenge na te akimukola mercredi. Telema. Pandako saka maloba. Yambongo oyo lingozo. Dim nayo.
Moto nyonso na pesa ki pe envelope yaka. Ozwa ki envelope yo pe yaka. Na kanisha za la ke glisse mobimba yaka. Yako telema. Yako telema. Sap sap sap. Lole fungwami. Soki bomoni ale boye bisa na zoluka ye. Maraka sheke broko. Zamba zoluka ye. Bandako sakamalo bachamalo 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 bachamalo. Rataka brosete kerika takata. Yotikali ya kovanda kuna okokiko simba semansi moko oloba na kacha onso prophet baraka tei eza yanga simba semansi moko ezoloba Herod nanga kufa tala soko sali semansi te Mungu na kukufate yako funda ye yako funda ye yako funda ye mutu wana zotina maladu wane zoya eza normal te eza na mutawotinda ango na zoe pisa solo. Na itumbe loto zo deklare ke akawuka sur place. Bamsuso kozonga nanda kukuta kangami. Loba. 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 Bwanda kotinda fire, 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 fire. Mutu nyonso simba quelque chose de kaliboso. Soki nazamo sakoli. Okomona makambe okome labango. Simba eloko. Onyo sozo nangu eza ayote. Eza ayote. Eza anzambe. Tambola, tambola sikozale, tambola sikozale, tambola sikozale. Tambola, tambola, tambola. Simba quelque chose tout le monde. Tambola sikolikolo. Loba nzambe. Loba makasi nzambe ya baraka. Loba makasi nzambe ya baraka. Loba makasi nzambe ya baraka. Na ye liboso na yo. Na komba Jésus. Onyoso. Akangi ya ngai. Soka tikite. Mabele melaye. Onyoso. Azo bundisa ngai. Namona bolamu te. Babe nga nanga musala. Nazo msalate. Nzambe. Na fundi bango. Na etumbe loyo. Mabele mela bango. Herode. Ya vinanga. Mabele mela ye. Siko bwaka faya 3 fwa. Siko bwaka 7 fwa makasi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Depose. Eh, ekoti yozela. Depose na kitunga wano zongi. O wana mabele? Ok, depose wana. Zonga. Chawa, chikitunge zao. Yole kaboye, matela awo chia ole kibo. Eh, chao. Chia wana. Chia wana. Chia kitunde tonda. Eh, chia. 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 Depose. Depose. Déposer. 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 Beta musique wan. Bopesa nga maya komina. Beta na zenge ya malembe. Déposer. I'm so honored also to introduce to you or to speak about a woman. Hope. Mama Hope. When I married my wife, tango na balaki mwasi nanga, she was in her hands. Mwasi nanga zaina maboko ya Mama Hope. She paid her school fees. Afutela yeminiva. So the anointing I preach under, she Sko, contributes also. Siko onksio o na teyelaka, na teyelaka, ye akontribuyaka keke chose.
The whole secondary school until university, she taught my wife. École ya secondaire na université nyoso yenda tangisa mwasinangai. Until my wife graduated. Ti mwasinanga azwaki diploma na ye azwaki graduate na ye. She taught my wife how to cook. Alakisa mwasinanga lolenge balambaka. If you see me big, sokyo moninga boy sante. That woman. Mwasoyo. That one. Mwasoyo zomona. That one. Mwasoyo afandiwana. So it would be evil not to talk about her. Sko ekozala mabeso kina lo na ebisi bino o italiete. Boyebie, when I was in Brazzaville, tangu na zaina Brazza, she left her home. Atika ndako na ye. She came to encourage my wife in the house. Ayaki pankura she mwasi nanga kati ndako na ngai. She stayed there for a whole month. Afanda wana mwa mobimba. Praying with my wife. Azo bonde lelongo na mwasi nanga. Doesn't she merit double honor? Eske azo meritete double honor? Yango wana ndozo pesa. Beta maboko na molola bie. She deserves double honor. Azo merite double honor. So on behalf of me and my wife, Sko na par na ngai na mwasi nanga, I'm going to give her a seed na kopesa ye semence of $2,000. Ya $2,000. Ngana yebite ba oba kolisa mwasi na yo na ba oyo basunga na vi soko pesa ka bango merci. Ba oba bokola yo ba bokola mwasi na yo mobali na otu sa. Menga Bible na tangaga elobaga mutu nyosa sali bolamu na vi na yo. Sali la pe bolamu. Na pesi tek po eze belete. Nana ngote. Nana makama osal. Me na koki meme ko zanga ko futa ndaku ya yazwa. Bayeri toko bunda. E toko bunda. Nakolia nyongo na e to bundi. Na ipisi ata mwa yezo ya. Na ufuta yo double. Come, hop, come. Hop, come. Come. So. Dango. I want us to buy her a car. Nalingito sombe la ye mutuka. We don't have much. Tozane belete. We don't have much. Tozane nge belete. She told me her car broke down. Aipisa inga ke mutuka na yezo waka pani. I was hurt. Esara inga pasi. Was hard. So now you have 2,000 for the car. Aza deja na $2,000 ko ya osoba mutuka. Just 2,000. Aza na $2,000 na maboko. This woman. Mama no, mbozumuna. I felt anazia. Ngata kuna salaki yao. The Holy Spirit said, do something. Saint Spirit alubina ngai sala keke shows. Do something. Sala keke shows. And I speak it. Tangu na zolo bape. Because you are my family. Paske bino pe boza libota nanga. Who is my family? You? Nani libota nanga awa? Yo? And you my family. Eske, oza libota nanga te. Now, Sikoyo. Nalingiba mama ya 5 generation. Tito koma lendi ezoya. Oya lobi. Mama oya sakola sango malamu. Ngana koyela ya tali puta. Mama oya lingaga maputa makasi. Nalinga zonga, azana se kesi ya maputa. Valize tondi. Vali, alata yango ata deja. Hein? Hein? Oza la pe papa. Oko kozwa. Kozwa mwen cher te liputa ya bien. Oyebi liputa bien. Zo loka bien. Banani ba yebi liputa bien. Nana zondi make. Musakole sika che maloba nde sika onksye zalaka. Nani ya liboso. Yaka na zo simba na mutu nanga na che likolo na yo. Yoka. Bana na yo. Mama. Mutu ya liboso ye yowana. Nzamba pamwa. Yebi sanga nini. Na oso mele pese lama. Lama. Mais elle a liputa bien. Nana lobi liputa. Ya bien. Kenda simba yo. Liputa. Dadi liputa. Kenda. Liputa. Kenda. Liputa. Wululu. Wululu. Yaka. Mutaboka la mama Claire. Ha. Liputa. Oyebi onksho. Tala. Tope sateke azangi. Tuzali ko honore. Musakoli. Mama oyo. Nazangaka. Panda emwa esika kolia. Naliaka nandia kunae. Piese lamba. Piese lamba. Yes. Liput.